kimia na kolo Yesu Masia ngande kona bino bijuma koma certa bita prophétisa tabita na Yesu suliboso na bino kuna kumisa munena nzambe na yako pesa nzambe merci simple kuna ma récupération nanga na ndenge santé nanga simple ezongi bien simple nzamba zo continuer ka kusaba miracle simple ba nouveauté à bien vous excusez pour la portugais lingala ngai est comme un peu compliqué na pesi bino mbote na kolo Yesu Masia na ko continuer sous les témoignages ils ont continué kaka toujours le espace pour na tama YouTube là na koma kibisika wana yenge kuona nzamba bikisaki bato nyonso bakumisaki nzambe bayebisinga moto wana zonga kisusu pona kodukanga pona kopambola nzambe alors ezaki singo pona bato po nzambe monene monisama na bato banzibaka miracle nzambe te ekoleka susu na mikolo mususu navanda na bandeko na ngai esika moko tovanda na balabala na moni fi moko azoleka azaki na malade ya liboma molimo yebisinga sambela pona fiyo na bengi ye ngabi ndeko mwasi nena swana yo asiliki abandu kofinganga ngane pse nzamba lingio mingi asinga longo kuna nzamba nini alinginga mingi ngabi se nzamba lingio mingi ayeko kende nzoka le place akendaki ndela yebisaki nzamba lingaka ye ya bande kotambola koluka nzambe wana alingaka ye mingi. Après susu mukoso akute nanga kaka le même place na mona kiye ayebisinga lobi na gina mona nzambe oyo ebisakinga alinganga mingi ngabi voilà siko place ni miracle ya nzambe ekomoni sama awa natuni uvanda ka wapi ala kisinga bisika vanda kana tuni okoki kobengisa ngana ndaku na yo abanga problème ezate amiminga tina ndaku na ye to comme présenter nga mobali na ye mobali na lobi na nga mama tika okokoka makambo te to tamboli na ye na église ya mideli atinga loko bika te nga bisoki o tambola na église ya mideli na mimeli meka pe nzambe na nga o mama okokoka te nga lobi meka nzambe na nga soki na kokite to kokumisa ka nzambe soki na koki to kokumisa nzambe metika ngai na sambela pona ye la mobali apesa ki permission. Alors on a soit qui force ya ko sambela na bondeli mbala liboso lera na zongi na ndako nanga bato ko lukanga tozo luka tantino ya ko bondela fi wana liboma babeyinga na bimi en tout cas tonton ebisinga mama prière na yo esali po ba des autres mona mwasi o ya chakaka la yo bimi wana atika su ko sala des autres te deuxième jour là na kesu ko sa su ko bondelela ye e ko sasu batu su ba ko lukanga mama prière oyo sali en tout cas esimbi asali makelele te troisième jour mwana mwasi wana libome sili azongi normal. Alors et quand moi ça ki batu nyonso na mobali na ye akamwa ki batu nyonso za kana lupango wana bakamwa ki babi ce n'est pas possible mwana mwasi ko zonga normal ngana ebisiye sikoza susu liboma te nzamba sasali na vina yo na koti na ndaku na ye na banjiko bongisa tina side de be na bongisi ba bilamba na bongisi makambo nyonso ngabi awa nzamba sasali yo zongi na vie normale wasusu mutani boma te vie au faut vivre na ngosikoyo ya ngoyo na meme na boutique wa portugais na sombeli ye bilamba na sombeli bana ne bilamba na memiye na salon bakangi bango basuki na saleli bango provision na ndaku na ebisi ye sikoyo vie ko vivre ya ngoyo wasusu liboma te. Alors et quand moi ça ki bato ebele en plus ye ko lukelanga bitumba ya makasi mobali oyo abande ko sunganga pa futelanga ndaku aye ko silikela ngai me na nguye nzambe ko nzambe abaki ko futela ndaku afutela kinga lisusu ndaku apesa ngambo na futa ndaku po ando ko bimisanga deja bisika na bando ko vanda efena futa ndaku mususu apesa kinga mbongo na kende ko futa deja ndaku mususu et ko sala ke mwana ya général moko akebengela ngai ba defa ngai na za étranger l'état ba defa ba yenga pe avocat o na yebite
pour o kutu na yepesa utite abimi pe aza avocat na ko défendre nga alaxi carte na nga aza avocat ya mwana mwasi oyo pona nini bobengele defa bakomo compliqué non ba defa bazali bandeko na biso bakomi ko balusa makambo alors Sonia zaki côté na bango po nzambe atindaki avocat aya ko défendre ngai après mon mususu bango ka bando sela nga ba réunion na bana ko londa ndako fo bakitsanga kaka na se alors bakebenge na nga ba police ba ya ko kanganga ngai pe na kende ko teya na zonga na ndako na ko kuya na sa bando ko teya mo telefone na ngele li général na ebisinga na za na ndako na yo ngai se zelanga na zoya kokoma na zokoma nzoni ba policier bazolukanga mwana mwasi wana ke kufunda nga na police aifuna police ke funda nga na police na yebite alors bitumbezaki makasi l'état général a commis et comment qui complication générale benga ki commanda ya zone auto bande ko vanda et qui problème makasi mwana mwasi wana tuka nzamba kusema mosoni mutu moko kokaki azate général ebisinga so ko banga te problème ikende na police que ndoko répondre na komi na police na komi afana kini na sambeli nzambe ebisinga soko ke kuna makambo mona kuna kanga munoko na ke kuna na ke tuna mutu vaka asambisanga na moni yete deuxième fois molimo ebisinga soko ke kuna makambo mona kuna kanga munoko na kende kuna na moni mutu ngote troisième fois pe kaka ndenge mokonzo nzambe molimo mosantu a protéger ki ngai po bango ba gaiba lo bateki ba gagner na ba ebisinga mutu oyoyo faka sambisa yo aza maladi aza na ndaku azo yake alors moyen sous ces activités ba processar ngai alors esuka kikaka modèle wana la kendaki susu na policité et ko sala na eko zwanda ko mususu ya mwana mwasi wana abikaki a continuer ki vie na ye na kopesa susu parti mususu na émission mususu ona kosala susu mbala sima nazo pesa kaka dame chule na bien babote belé merci pour la bolamu na yo en tout cas nzambe akokisela yo o motema no elingi bolamu nyoso sali na vie na ngai nzambe likolo azongisela yo na pesi mbote na vie gogo na pesi mbote belé na feli na yoyo na pesi mbote na batu nyonso oyo bazo soutenir ngai bazo soutenir musala ya nzambe en tout cas na pesi mokili mobimba mbote nguya ya nzambe grâce na ye ezali kolona bino amen.